Rien à dire, rien à dire, on est ensemble. 3W Fever TV nde makambo alobi Achaï Samukuse de la presse. Yeyo lelo tokoyamba Nada, PD Nada. Bonjour. Bonjour ma chérie, bonjour ma copine, bonjour mes copines, bato nyonso balingaka Nada ba bonjour, bonsoir na bino. Nangi bino mingi, c'est votre humble servante Nada. Voilà, Nada. Santé eza ndenge nini? Oui, santé ça va, santé ça va parce que on met ba santé, santé na biso za so eloko otuna te ezalaka so yoki mamu na olobo comprendre que moto da santé aleka étape wana. C'est compliqué. Voilà, Nada, est-ce que oyebi ke bo bokomi ebele? Mais oui, tozala kaka ebele, bino mpe bachroniqueuse bozala ebele, bapharmacie eza ebele, baboutique yaka ebele, baavion kutu ya ebele. Nzambe ka ndaka moko. Biso tozala ebele bien sûr, mais wana eza eloko moko eza recommandé, il faut tozala ebele mpo tosala mosala, mais bino mingi mingi balingaka yango te. Tout le monde aoko na biso balingaka te, balingaka nde te mpa bato biso mpe tozwaka te, parce que motu to akóma kaka onga alingaka bapédé, tolinga pédé te, bopédé nde alingaka komona ata moto alungi mabe alobo alingaka bapédé te. Ok, pédé mpa na choix asalaka eya topikolaka Ya babi. Tama nguruti mobali boye, motu ma amoniki mobali. Oh, babi Nada alobi ye nde angulutaka ye nde makambo. Mais sikoyo oloni nango préféré na kipédé, opréféré yango mpo anini? En fait, na vie oyo nasalaka, vie oyo déjà yaki no rôle ya PD oyo Nada azalaka eza na baavantage ebele. Kozala boye yango esala nasekisa bagrand prêtre, kozala boye yango esalaki bato bapréféré nga. Naza elongi oyo ekotana na bavideo ya ba, ya ba naza elongi oyo ekotana na batelefone na bato. Video na nga, chaque moto azopema nango na telefone, ozoyoka eyaka mpo Nada, eyaka mpo na perruque ya nazali na bango, perruque liboso ya ndenge ya baaméricain, nakomi na bango perruque ya baitalien, sikoyo ya na memi bango na ndenge ya Jackie Chan. Trop Jackie Chan. Olobi elongi na oyo ekɔta na batelefone na bato ya minene, ya nani yango ekɔtaka te? Mpo oyo obimi kala mingi te, eza na bato mosusu babanda déjà depuis kala. Ya ekozala yo nde basérie ngai nabimaki ozali na telefone te. Ngai nabimaka mingi te, ye somona Maambila Bela komo oyembaka mingi te. Ngai aza lokola Maambila Bela ya bato nyonso. Omoni ere moko boye nzembo ya JB mo alobaki: "On doit respecter les héros dans l'ombre." Donc moto mosusu aza ne héros ma aza na ombre, hein? Aza dans l'ombre quoi. Ya lokola moto aofilme biso, moto amona kaka no Nada abimi kitoko, moto asimbi lumière moto ayebi ye te, moto asimbi caméra moto ayebi ye te, ayebi kaka yo moto osimbi micro, kozwa ozotuna no mpe baquestion ya bien te, mais asimbeli yo kaka quand même ozoyoka. Mais oui, to se comporter lokola motuka te, ere osila carburant, batindiki yo, batindiki, opeli, senga ata merci, oniamuki. Nga molola sika, pardon, seliseli bosobola bameso olekana ezolekilanga makasi. Mais sikoyo boloba ebele boye mpo anini? Botangelaka yango bien, eza bosala nini mpo banda oloba ebele boye? Ezaka bolandaka baninga mosusu? Tolobaka ebele te, Nada nde alobaka ebele boye mpo anini? Te, yo ozoloba kaka yo moko, mpo anini? Eya na bato mosusu mpe, eya na bato mosusu mpe. Esosali émission na combien de PD? Ebele. Ebele, eh? Na neni calcule kaka neni Nada abima nde bapédé to bakoma oloba boye. Mais ouais, makambo nakoyebisa yo, makambo nakoyebisa eza makambo kutu nakoloba ngo a na geto te. Nalobi makambo ya monde, mais nalobi yango na coulisse. Pédé nyonso akoma oluka asala bato plaisir. Avant Nada abima, omone babanda oyamba bapédé na baémission ke pédé afandi boye, bayambi ye. Nayebi te so aneni ozwi telefone na ye to aneni nini okomi na bayoutube, nayebi te aneni nini aneni. Nga Nada banda kaka Nada abimisa elongi boye nde ekóma makambo. Yango nalobaka toujours, nga aza détaillante te, na grossiste. Ere obeta lisolo na ngai, yeba ke donc c'est Nada, c'est avec Nada qui vous Nga mpe nazwa telefone depuis kala, natikala jamais koyoka Nada, mais lare obimi kaka sika. Kozala na telefone ya kozala na méga te, kozala na telefone ya kose connecte te. Puis telefone nini ozalaka nango nde totuna cheval question wana. Voilà, c'est compliqué. Mais Nada, na ndenge bokomi ebele, est ce que bozwaka mpe temps ya kovanda bino entre bino, bozosolola, boyeba mpe parcours oyo bozosala eza bien to eza bien te? To eya mpe na jour moko esi bovanda, bokende ata na gouvernement, babanda boétablir projet na bino ya baaffaire na bino ezala accepté na loi république? Ya question no molai ye mponi kosalanga mabe boye. Namoni yango lokola baintervention ya papa Molière na nini. Papa Molière azala tala moyibi oyo asali boye, asali boye, asali boye. En fait, ngai Nada nde naza boye. Premièrement, bapédé nyonso tobenga bango so bapédé te, tobenga bango banada. En fait, tolinga tosangana. Nga tellement naza présidente ya bapd, naolinga na invité bango nyonso na oyo boyebaka libanda mboka na oyo bazalaka. Na invité bango mercredi, baya ndenge napesa bango bagrade, eh? Pd oyo banda osekisa bato kala ere, bato bayeba na onada te, banda bayeba nada ofinana déjà. Napesi yo grade boye par rapport okomi lokwa ancien, ozoyoka, okomi lokwa ancien, okomi lokwa ménopause ya kipd beti yo, ozoyoka. Tokiti su mwa moke, pd oyo aye na miso ya nada aza lokola mwana na boti na maternité, mais abimi na césarienne, ozoyoka. Nde abimi na césarienne, aza mwana oyo azobima akanga mbanga mpo atiki mama na pasi ya mbeli, ozoyoka. Na olinga napesa mutu na mutu fonction na ye, mais mercredi nde réunion ya bapd eza na stade. Olobi oza présidente, nana atie yo? Omitie ou bien ndenge nini? Moto atienga présidente nde moto atia yo journaliste, nango atia yo journaliste si yo moko. Te. Tozala journaliste okoma. Te, ya biso vraiment, ya biso vraiment eza ya koloba te. Ya biso vraiment eza ya koloba te, mpo batémoin bazali. Nga mpe batémoin baza. Présidente. Batémoin baza. Yo présidente. Yo na cameraman no nga. Te. Kota na YouTube, baka nani ngo atia nada présidente. C'est compliqué. Mais oui, c'est comme ça. Nada, yo ozoloba trop. Eza na eza déjà la duchesse akoki kozala présidente mpo oyo obimi na nsima na ye, mais pourquoi ozotia ye en écart? C'est comme si, oh, yo oyebi ete. Eh, bo yo na kati ya motuna yango komoyeba na bato nayebi. Oh. Yo opekisaka nayeba bato te. Mais bato partout, so otamboli, otuni peda liboso, peda liboso, bato so otuni, balobaka la duchesse. Yo oza so na 5e ou 8e position. Nini oyo yo okenda? Partout, ata kaka a na capitale, ata ya wapi pembeni ka awa. Ujana baolinga tokatisa. Baolinga so batali carte ya presse ya basamba te, bakatiaka na lakiso te. Eza na lakiso, na lakiso ntango asimbelanga tosisa tembe, esimba na bona lakisa tokende okoka te. Sikoyo na différence ya yo la duchesse ezala nini? Ebosiko oyebi elo mosusu naloba, zela mokolo na oyeba vita nayebi na imana mpe napesi différence sikoyo nayebi na te. Oh, mais oboya, oboye makasi boye nini? Eloba nyonso baomona ke la duchesse ye aza meilleur ke yo. Soki ozoboye po anini ozoboye, ezomona public emona. Na boye nga naza nada, nga aza nada na lokola bino te. Bajournaliste bolandaka Karine Mokonzi, nga na nada mpo bachroniqueuse to bakoma so ayambi yo mona olinga sala lokola ki Karine Mokonzi, nga na nada. Nini nakoloba obi na nini? Te, naki ye oluka, oluka otimola libulu moko toza na pa. Nga aza Asha Isat, nga aza Asha. Yo Asha, Asha, yo olukela makambo na otokiso e oyebi na. Totokisana kaka te mpo ozondima nde te. Nga na ondima te. Oyebi nini, omo baquestion otuna nga ekozala nga na opesa na nga yo tort te, ekozala oyebi nde te parce que oza na besoin information, mais bato baolanda bayebi. Avant naloba, avant naloba, bato baorépondre déjà e oyebi no te mambo oloba, oyebi ke oloba nada, oyebi ke nini nini boye. C'est comme ça. En fait, problème eza wana, eza nini, nga makambo oyo deja nde tosala yango boye. Mambo banada oyo eza mambo awelela te, eya mambo asote nango premier te, eya mambo osalaka nte bafan plaisir. Nga sikoyo kosala bafanatique na nga plaisir eza ondie maladi na bela. Donc na makambo ya kosepesa bafani na nga, ya lokola na bela, na kufa, bakunda, balela, bapanza na matanga. Donc vie nango mbimba, je ferai plaisir aux fanatiques, ondima te. Ti la kokufa, otikala kochange mosala te, kaka kipede. Ekabuye ya kabuye, yo omona deya eloko efuta batika yango. Nini nango deja ogane? Mpo nayebi te soki oto ndako oza nango, so voiture oza nango, nayebi te oganele nini deja. Omoi bino bato ya mokili e ta nde mayele esuki yo tangi kaka ndako na voiture nde biloko na ogane. Sikoyo kasi yango nde eloko monene bato balingaka bazwa. Soki Nzambe azali, ozwa nini? Nabi biso nyonso tosala makambo mpo toluka bokonzi ya likolo. Bible elobi nini? Cherchez d'abord le royaume des cieux. Bokonzi ya likolo, yo mona osala mama malamu. Oyeba. Oyo boyiba, boyiba bapapa, bato bokenda bango na nsima, osala mosala. Ya papa ngo aza aporte monnaie te, nde bayiba aporte monnaie, bayibi so na tata bato soki emo azali na besoin oya. Azali na kati ya ndako, oyibi plaisir ya papa ya mwasi ya bato, omoi teke esopa bino. Jamais tosopana, tokomi bakati na mai, biso tosopana te. Donc c'est un peu, en fait, omoni mingimingi eloko nalobaka na bato balingaka nga, tobeta mingi mampanada na kotanga ndako ya bavoisin te. Ndako ya bavoisin koza ezala nango kiti ya plastique, libanda babongisa, bamodifia. Donc mingimingi mambo ya nada, se makambo ya nada. C'est compliqué, voilà. Nada, nada, kombo no eza nada, eza kombo oyo bamba kaka ya kipede obi eza kombo otie kaka mpona ya esala efulama kwa? Bon, en fait, nada nada eza lokwa, eya lokwa kombo ya soda. Soda so ayokanga yo, aso na besoin oyeba te ke kombo ne Roger to Claude. Yo tia maboko, atia yo meno, takee na yo. Donc kombo ya nada ya nada, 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 point barre, c'est nada. Ya nga nde na boye, omoni makambo na opesela ngo bato baexercice makasi. Luka pedi, solola na pedi, omomonake non, par rapport à nada, par rapport à nada, ya makambo totia da bar likolo. Nga ko nakotika mpe naosala so eloo te. Baprésent na bino ya bapasse na nga, donc naleka nde bato baopréféré basala. Wana ye na mokolo nango, nde mo oyebi sikoyo barando yango, bokenda nango ti wapi mpo bondima na te ndenge boza? Eza elongi ya moto arando. Te, emonana te, emonana na motema. Eske oyeba te? Eske motu ayibi, motu ayibi andimaka te? Eyebanaka na sa motema, motema nde témoin. Neti nga, s'il vous plaît, mo nde na boye, bamakambo ya bacalomnie, mambo banini, mambo ya bapolémique, faut kolukela yango bato baye bachanteuse oyo baobima sika. Neti yaye lokwa chroniqueuse mo ofandisi tiala mwana, oyebisi maa Mbila Bel abwakeli yo jeton, esekisa Mbila Bel, ayebiki babeyanga ese ekota banairobi, maacala mwana mpe ayebisa yemba bamakambo to ekota bato na motu. Nyonso wana ekoma bapasse temps, bacauchemar. Nada afandi, babeta liso, akomba motu cauchemar na olota na butu. C'est compliqué. Nada alobi bacauchemar, ye ana tana tia obeta masala motu mosusu, ye aza nada quoi. Voilà, tozo chite déjà, tozo un peu kosilisa na émission na biso mpo mwa charge komi na suka. Mo basalutation na oyo ya suka na bafan na yo oyo balingaka nada. Nada nani nayebaka nada? Oui, nada, nada artiste. Donc nada, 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 nada. Bato tu balingaka nga, napesi na mbote, grand mbote na na moto akaba ata nasengi ye te. Nde na boye na fai na nga na na elo na na mosu na raisonner na motu matindeli nga mbongo. Ya Willy Musheni, code ya mboka. Ozoyoka, c'est un bon vieux, nayebi te ya Willy. Ya Willy, pardon, heureusement ka obala. Po mobali lokola ya Willy so asengai nga nzoto ya na ngai, napesa ata ya niongo, afuta avec intérêt. Kote nini? Na okopime obi. Ya kote nini? Ya soluki so na kote ata yo moko vraiment. Ya lokwa mutuka moninga otuna ya automatique to manuel. Yo muta makolo, kobala makolo. Ozoyoka yeya, soki nabwaki ya Willy Musheni na réseau na mbama, okobwaka Gloire ya Kasongo, motema ya papa Dadi Fundi, batika anada te, bagloire ya Kasongo wana. So nabwaki Gloire ya Kasongo na raisonne mbama moko vite fait, Faustine le plafond de Bundes, Yvette Mbia mwana Angleterre. So na raisonne mbamo Yvette Mbia, na pusi misu mosika mbamo, namoni Loris la Congolaise, camarade na Andumba. Doris la Congolaise. Yango bino bolingaka ota mwana bandumba. Malolo la Congolia. C'est une grande dame, hein? C'est une grande dame. Quand nga na dame nabengaki ndumba. Nabengaki ndumba mpo nayebi alingaka bakombo wana ta sika makasi yango, nabengaki bongo. Napesi mbote na Michel Linvo, le grand saoudien. De bato tout héritier Watanabe la Pulga, bato tout balingaka nada, je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Numéro na nga téléphone pour chiter, bato bana ba anniversaire, ba fête à mariage, ba truc, ba machin, machin, machin. Appelez-moi sur mon numéro, c'est plus 243 89 63 211 91. Donc plus 243 89 63 211 91. Eloko na ngai no bana compte bakomba bato mosusu vomina okana ata mbundaki mbangiste kundu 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 ezala mpe omona boye Noël, kundu kundu dans na préféré na ata mbundaki mbangiste. Voilà, boyoki bino moko, nada apesi mamu na ye. Donc ye mingimingi mamu ne mama bato mosusu etalaka ete. Voilà, tozo tosisa émission na miso. Napesi mbote na Kokonjoko depuis Angleterre. Kela yangani takasta. Kela yangani, balobi yo nde, yo nde oza master, master ya PD Nada. Voilà, mesdames et messieurs, c'est par ici que nous allons se séparer. Restez branchés et surtout abonnez-vous sur notre site www.fever TV. Voilà, au revoir.